moto moko tia kolinga ngai oleka ndenge nzambe alingaka ngai. Papa alakisa biso babolingo me esukaki akipa biso te. Yesu alingaka biso koleka ata biso moko. Alléluia. Il m'a aimé. Il m'a aimé. Il m'a aimé. Il m'a aimé. Il m'a aimé plus que moi-même. Il m'a aimé plus que ma famille. Il m'a aimé plus que mon pasteur. Il m'a aimé. Ali. Namona nanga mibali batula. Nacho. Nani alakisi yo awa? Ngaye. Tsabe na boy mai. Kuna moni yo. Mai loki na itroni. Na yebisaka yo nini? Calme par rapport à quoi? Tamo mobali tout la mobali moyibi escroc. Wana na escroc. Ah? Escroc sondini. Même vous n'avez souhaité, vous y bien. Abouya coupé ça, augmenté. Abouya coupé ça, nous. Oui, mon bel Allez, ça fout. Oui, allez, ça fout. Yo, ka, famille nanga. Ça, c'est ma petite sœur. Elle, c'est ma tante. Moi, na mobali à ça escroc. Alandanga d'Angela plus de 3 fois. Na kebisa na peki seti na niveau, na vandisere na saliege. Na tala ya sosoka linginga. Apesanga garantie, apesanga na mbo. Afuta même si que to mela na na terrasse de loko. Allez ça fou. Sinon mon malembe parce que non non bon to qui non mamba. OK. Plus chérie. Dis-le non. Chérie, non non mbangwe. Ça fait longtemps mobile na. Yaka, OK mon côté. OK monte ce que vous savez, c'est malembe to sola wani ama. Non dit manon naté. Mais n'informer au année. Mayo ou quoi? Oui, na comprendre. Allez, non, s'il te plaît, Zéla non. Parce que ma cambo on a zoluba, au cours au berluba vrai. À sa personne depuis bolingana. Il dit manga qui pas na. Loba nous kakayo le bateau. Oh, koliambe beauté. Bon. Loba, tu n'as pas donné ta langue au chat. Tu l'as. Parle. Loba na nous depuis bolingana. À sa personne. On peut se dire manga na bar, bon yo, apia oni. Toutefois, à la kanga kama mbali bana to sola ne bien. Fait vous avez $100,000 mon na 5 euros. Non, tu 300 lembale qui on aime ça faut payer 1000. Bandaka na 300. Si na mbongo on est dolo ba makabata moi. Oh maman non moi no pamba pesa ne lot. Comment la $20 on va na pesa ta moi. Elle s'en a déficit ya côté ça. Akimi anelote. Anelote. Maman bana mibali nani moyata na mobali aspelile. Tama tuone na permettre on dit. Bon ouais, you ya permettre on dit. You ya kana yo bala na yeba yo pa buta pusu wono zane na kona tata mantala. Oh, je suis pas malade dans. Comment on va aller à la chambre? Oh, mais tu as sous le. Non, non, on va pas côté. Non, non, on qui doit pas côté. On pime na ça qui ndumba. Ils ont de nini. Comme de son bina dans va faire une escroc na na préféré na remplace mon témangue ça bilo boyi. C'est les. Uniforme, hein? Je vais dire une bande. Pourquoi je non, on a une bande. Vous allez qui et l'autre côté on a le couta. Et l'autre côté on a et l'autre côté on a le on a tata mo ya malédiction batata na bongo okata bongo Buni badam kata mufai samukolo asiba tata na liboku ya yeye na kota wenzenga moko na mema mbonga libende pe na zongisa retour sana koi ka c'est bongo siko siko bongo la bulaki soni bonga singane mutapongo na ko kende yenge te bisele ngina nyoso na besko bino na bafumba bino oyi tikalika tulo criminel ko ezali ba ko ezali ba
ngo ndoki. Ndako na ngambu na pesa. Yo ki pala ko benga ndoki foka to sambela. Ndoka ko talo bo to comprendre que mutonde ba parents na biso. Ngai. Oui. Bana bande kuna ngaba za kusalela nga dépense tongo pourquoi? Bazaka ngabino. Wa wapi? Banani? Bijou d'abord moi ça peine. Oh, ni na kaka ndebo des indiennes. Azalaka po bando saleka bongo. Ngana bijou kutika kuswana watela. Walukusi. Nana lukusi. Walukusi. Tika bijou de baba na ko fude ba ko tela. Sala kitofuna yo. Oh, to tuneni. To tuna sa maladi. Ki ba no lex. On l'a dit. Akukufa na budingo. Azesko. Ko le talio. Abi mama na leki nge talio te. nayebi te eza humiliation oyo wana jour na yaka ezalaki humiliation oui aza sere na yo naboyi te nalingaki ye mais namoni premier jour moto abandi kosenga ba $300 ba $1000 omoni quand même eza bolingo nalingaki ye nakowangana te me nga na mbongo te nazwa bambongo wana wati tout le temps $1000 nani $300 nazwa mbongo wana nga nasalaka te ezulu nga nasalaka te nakoloba te mais nayebaki mpe te kaza grande sere na yo. Tu vois, si on est avec la grande sœur, on a une pour moi, non, rassouni, mambroloba. Pas rassouni, mais on est dans un talon, je suis pas solo. Eh, comment on a kabou? Oza muto ko sa makambo yo sala wana te. Ngamono bana to lingana ngano so pesingani. Ozo promettre cadeau, yo promesse Nicolas promesse. Ezaka te ko zanga boko za so za mobali ozangi mbongo. Est-ce que oza droit ya kolinga te na vie? Sulu na ina tuna. Pourquoi lelo ekomaka na Kinshasa ba fino te bino nde mibali nde bokomande soko oza nango te olosuka kaka oza nango te moza soko escroquer siko les jours ano yepa na biso ozokosa na tata mwasi nanga mpo olobanga koza nango te mais olobi na devisa siko soki napesa ye tata mwasi nanga yo siko opesanga oyo olobenga napesa tata mwasi na biso ozongiselanga kasi naza na mbongo te bolingo normal esalaka te fokaka mbongo seke komi soki mbongo ya te bolingo mpe mais yo ozoyeba yango te ngane naza boye mwasi mosali ngane naza boye nga kaka te mais mwasi ntongo yo olingi mwasi po ozwa charge ya mwana mwasi wana kolia na ye makambo nde nyonso ekomi na moto nde naotambola bakoli boye oyo atindeli nga koli oyo romeo kosi na londres nde nauti ozwa bakoli oyo atindeli nga amobali lokwa yo aka mpe pembe lokwa yo naza escro lokwa yo te wana droit oloba te fanoka nie nasenga na baba sifo boyeba kodébrouiller alesafu yo oyebi nga te so bina bano petelo baplan a omoni bato nyonso nde baolekaleka na nzela baotala nga na yo mais naza mposa oloba no ebele te bosala nga na nzela na yo s'il te plaît donc so na bina bano natomboka a bato nyonso baoleka nzela baotala nga na yo alors bosana nga na vi na o mobimba nde na wana bano bosana seke bosana koraisonne so kutu teke na vi na wana yeba mwa mwasi mobe na komba zulu mama bana mibali mwasi apesa bilengi bosa tika bilengi na ngana ke telenga nisa kote musu na yebi ça va nayoki mais faut boyeba pe ko débrouiller na vie kolobanga se no tene na ba te bana basi faut ba ko débrouiller na vie so ko ba ko débrouiller na vie te boko maka mobile alingo el fombo mobile alingo el fombo mais tango so débrouiller mbala ko pesa o pete o problème mobile comment oh là là. Oui, entrez. Alain s'affou de moi. Ah bébé. On se la route va téléphone comme maman. Ah. Bien, d'accord. Bonjour. Maman baba colis mo bati délivré au titre qui a. Ah bon. Fallait na récupérer avant de tout na bango on na do pour la sola. Na ba to agence ça on fait na remettre bango $50 pour appeler ça na ba bilo. Au fond de l'eau moi $50. Oui, bati délinga partir kuna ngande ce qu'on va na récupérer na futa. OK. Et Debo, na vous ça nous présenter chérie na
Comment elle est ça? C'est ma petite sœur, hein, bébé. Ok. Oh, yo, kana bando betoli solo chourana. Ok, na sepe ko en tout cas bois yo pembe chocolat mais boza ba bilongo. Non, elle a la maman, il y a zo couleur à papa. Kombo do binani Alain Safou. Oui, Alain Safou. Ok. Donc c'est moi qui n'a pas pensé hier. Boza les awa, ou c'est moi qui n'a pas calmé tout le Nakangi kombo na obosa na te Alain Safou. Oui, yangwana vraiment Alain Safou Na yangwana. sepe komona. Bon. Nga Deborah. Oui, Po ya posata bien ta posata bandambu ndambu. Ayo, ayo. Ok, Deborah, ngai pe na sepe komona yo. Merci beaucoup. Bébé, on fait comment alors? Bon, ngai nde nayebisaki ok il na ya boye namona yo oto solola. En tout cas, naza piaka. Naza piaka. Ndenge oli makambo $50 so azali na $50 nengaki nazwa mama pa na pesi yo. Mais naza piaka. Nous obi biloko ngo il faut que zongo kan. Faut na zongo pena Lelo. toi lobby. Eza ba koli ba tindela déjà banda kaliza ba complication mama mbongo nde banda zana ki récupérant. Tala ba turki nde bazala. Ok, tout ça là boye. Lobby na oluka quelque chose. To kutana mpona pesa. Ok. C'est bon, merci. Non, fundo kwa yeba. Eba perika tena ngati. Papa, suivi mon sengo na parati ndeli biso habita. Bosa business moko bo defisa comme ça boso c'est la ngambo. Moi ceux qui dit afuka na lobi lelo bo pesa ngambongo suivi azo tungisa nga na zongi c'est na eza ngoka $50. Je pose ena nyonga comme ça mi bali. Ana nyonga $100. Oui, bon, tout à la kaka, on a au moins $100 et belé. Donc, bonsoir, moni. Je réserve que tout le monde cher par rapport à la personne là, $100 c'est rien. Comment on peut faire un cabane naturel? Les gens naturels, les gens vont vraiment cabelo. Si c'est cabelo, on va voir ta valise à $50. L'eau, on s'est rendu chez vous. Si papa. Ils ont facile temps. Mon gars, si tu as cabelo, là, il là papa. Ma fille, on a dit qu'on quoi apparaître. Pourquoi on a mambo là, t'es bébé? T'as ramené son dans sa propre boue. Et c'est un sac à $50. Moi, tu as $30, moi, slim, moi, cabelo, moi, milaï, moi, 400, 500. Et bon, ce que c'est une mobile, oh, bah, fout à cahier, $100 to $150. Et bah, nous, on a déjà ça là, 400 quelques. Au soukandeni. Non, bébé, moi, bolingo, c'est niveau na niveau. Au moins, ce qu'on a na niveau, on a la télé, c'est qu'on a un mobile, moi, à niveau, moi, il y a un salaire à 800, 500. On comprend. C'est ça, bah, sans notique. À fois que le cabana ndako, bah, parents, bah, c'est là, bah, on y a, il faut payer que l'argent de poche, bah, $50, c'est là, on folie. Des basses, bon, des basses. On montre le rang, on a boy les catins. Bon, ils étaient bolingo, ils étaient bébé. Bah, bolingo, comment niveau par niveau, to comment me mélange bon, de choses en bas, salaire, bah, $100, le cabana ndako. Et bon, moi, c'est quoi, yo, ils ont un film sous un mobile, mais amour vrai. Mais, mobile à ça, la caté. To, un mobile, mais amour vrai. Mobile à kumba comme des pouces. C'est que bon bolingo ko sala te. Bébé ndi tinga pa mobile bon simba te le katé. Non, ba mwata biloko nzana. Nzana nga. Non, benga lo kwa mbo. Simba te sko na ndeni non. Sko tu yo kumba pousse wana. Oyo linga masulu kwa nga popi ani matisa 500. On la te ka ona e kokani te fo linga basa ba niveau na olem so ateka. Mapa bosa concordance yo na mbonga salaire à pousse. Bébé tout mais bolingo sala mo ndenge. Bien capable. Oh mobile na nga lensafu. Tala komba lensafu doka safu là. Talinga masapi ya kate bébé tu prends quoi? Ouais, j'ai kaka. T'es beau, sombela bébé. So l'écran na simolinga pe bitinda te. Ngaka ba ba politi na miso ba. Na soma nyo. Junior soya, c'est très bien. C'est bien dans la trop simple. Ça va moi c'est une quelle boîte au sous car bébé. Na zombie la bébé. Oh, on dit que ça dure dans là quoi. Non même pas, dans ça que veiller. On dit ça va finir là mémoire. Et bon, sortir dans la famille, nous sommes moi si, famille n'a pas sambe là car. Parce que ma sangue est à la passe, hein. Bébé ma sangue est un peu calme. Ah bon? Ma sangue en vivre été. C'est au tic que nous ma sangue et alors moi non respirer bien te dans ce long là quand ça pouvait ça confier. Ndenga la zana alcool. En tout cas so famille nous ressemble yebisa de aba mama bolingo ekipa na ba mama nti on aba ingrédient moi miki yaka yaka nango. Yebisa de aba mama mo sanga na kenda na ebongo na mesane bongo. Eh bébé. Mais là nga yo yebi.
likambo oyo ezani shika toelengani banguba oyo bakangi na mungu wa mingi ovotina opena nzela nzela olelo nguba yo mokolo boye esifakokana kwana po mama bino mama bazala kwe ayeni olela mwana miolela na bomu na ngana olia nzela nzela sa bien tetaka mobali asiko oza papa baboki loyeba akota ya mwasi na yo likolo na mwasi mpe fi ya bwaka mo olela nguba oyeta na shawama na maboko te na mburger te soki sosi soki na futi olela nguba so mpe balingi na chaso olonga mpe baposo tipolo omoni shawarma na nguba yana vitamine moko te monika nguba oyo lobo yana vitamine we ese oyo ozala na vitamine we na nzoto enso esilisila okala oyeba te liaka nguba zantela zantela omeka rit vitamine we oui eza we nguba na ngai rit na bwaki koya kolia mpa biso te liaka koto uta kuna so ekolelanga banguba te nalii nanga te yelanga lokwa garçon mo boy a garçon mo boy baguna nga na lingaka oyebi yo shika goto linga ndo na lingi yo bien sûr ozamba bilu mwa mike ezanga kati na o ndeka baloba mutu alinga muninga awela na ko boye mauta luka ko bongisa ndeti nkona nga na otambwa nu na nzela na boka mina talon na nga na lati jeans na nga na lati shorts na nga me yo telemi poso ma mikate pe mikate ya ndeni mikata piloli donc nga na otambwa nu nza yo temo ke poseli pe mikata moto bi balo te mama na osela moto donc otelemi singa pe na tozela ta ba osela biso mboge tozeli pa mikata moto ebeli ozyo banzo lia siko jour ana soso sombelinga bikedi na nguba rit mabeza wapi faut kolia biloko eza naturel non wana eza jara mibali nga alinga te ah bon oui yo biloko ya biolinga te ngaka biloko bien te biloko ezanga tina nde na linga te kasi bashawarma biloko bato baza rekile la vie nde na linga te nga aja mikate lekanga kala bikedi na lionse ye mama biso akufa asika ndeti na lelo bo ata naoki mposa bikedi na olia te na ocumango na osa panda bien pamba loba loba Bonjour. Oncle, bonjour. Bonjour. Vite. Vite. Pone nini lo matisaka ngai tension. Hein? Wana na. Hein? Fiancé na yo. Fiancé na ngai. Ah! Vite avec audace zo kubanga te fiancé na ngai. Et puis na lipangu ya noko. Pone nini lechipeki zalite poye nini lechipeki zalite. Kulubana biso totema na bakointe lokwa bandumba so mutu ayoluka biso toza mikolo ayaka ayokuta nyonso anoyeba so aza sheri on etiki akota te noko mamu nyonso oyo komplika kaka Jonga. Kukilo, Godimbis. Hein? Oui, oncle. Yale msusu okumuna delanzima te. Hein? Adinga kina senga iloko moko. Nazadi na problème na moto. Hein? Mais viri breke. Maluma kina ngai fona sianzie. Mais na tuna ki prix. Baby singa $50. $50. $50. Avec beaucoup de respect, je te dois. Vous avez beaucoup de nangai. Na koko kutelengane te entre ta bukilo azali. Ya ngai nazala kina pusa ya 50. Pona sumba iloko wana po motonde sunga kangai. Oncle, na yo kio ça un petit problème. Lobby. Total lobby, soki na zui na ko pesa pa richa ya ko pesa. Ça va bukilo. Vite. Oyoke bukilo kambaliwe. Ça va, lo solo la malade. OK. Bango pesi papa te iloko kumele teriti. Amela ne, ya boyene. Merci.
Soto sancho yango yamba ngati. To sancho ka lungo kuna ya uvandati. Déjà il dit que ngana za Po bonga mi déjà ti. Matela nga sipoto so. Il dit que ngana za fiancé na ukama. Fiancé ni. Fiancé ngana mna bongi so kuna na corjon po ma propre ya fiancé na nga. Oh, you know balinga to mi benga fiancé na ndeni. Fiancé za muto abimi da après moi masanga ndeza na oncle ameli masanga ya fiancé. Na bongi se na nga kapo bika bonde bazaso le beli kango ninga kemambe. Talara le roi de Bongsa déjà ça on bien déjà. Eh mais balukane. Yo mone mutu. Tu as tout mi vendre là pour na boy tona bando ya awa et comme que ce qui sont belles nous libanda. Ce que c'est. Alors bana msubo da ami. Ko lugo lika ko tema na ba kom suba ko kanga mnuko la bonso. Ouais, Boni boko. Parce que là on bon tika ba chido ngapa no singo mo $50 pour que zoblo aussi $50 yo penga $10 na sanoni. Olina kata mbongo na baba bakanga o. Ko kata mbongo te o na sala ngo yango na pesi. Tale sa fuyo yebinga te. Ngali nga mbongo ngana mo sa mbongo. Ngaso nga mbongo te ko pusa la pembela ngate po bolingo exacte sa mbongo. Ono sana ngoni. Tala rit c'est que linga aller saf na bolingo profito amour ya mbongo to ya ni na comprendre o te. Siko yoto zogi misu no na makolo no ano telemisi mo sa boy na edeni opesa nga ba $10. Mbongo na sala ngo ni na tsanzo to ngo sa fala $10 la sanga ngo. Kasi mbongo na sala ngo ya ngwana mo so ngana lingaka. Webi combien ngana souffrir pour na $10 au rit. Na tu na kata mbongo. Ko kata te. Ko na ba pasi o souffrir bien la kata ngo. Yo se samba je. Yo na mo sa ba $10. O na sala ngo ya ngwana. Na linga ke pa na intérêt na de air comme na point na ka aller safu na ka so ko safu la ka. Nzoko mta ba $10. C'est comme mbongo na sala ngo ya ngono za mo si. Na sala ngoni. Na tela ngo crédit na tela ngo mega to na futela ngo agence. Oui. Debo te mo mbali. Ça tombe bien Déborah. Na ba aller safu mususu. Yo bisa ke tene nga azati elle présenter ko faut bete ke no li solo ke yana nga linga mbongo. Et c'est $10 za mbongo te. opesende $10 napesa $10 nabi ona sala ngo yango na $10 omoni kutu muninga simba na bibi bana ndako na biso kende na abona ke kutana na les safa après nango na okenda agence na kezo bilo na batindelenge oti Turquie mbongo na singa ke $100 apia $10 na kezo bilo na agence ya lufu omona agence ani za lufu ona futa $10 obi trop na ka tatika na ba chete mama mbongo siko rit agence ana na nuri ondo ganga bandaka la solution somtena na point nga na yoka mungongo na yo papa oui oyebi nga le namonaki o lokwa bajarre mwa mibali balombaka basafulaka nga abi te dantere na nga nde aza boye abwakami nga mpe petite sor nde na oprofite sikoyo so opesi ba $10 mpona kolie bonga nyonga plante nasengaki opianga combien na oyeba te eloko eza awa nga biti namoni nde ti papa soko ya yo ozopesa $10 sikoyo nga nde nauti otikongola baniongo na nga boye naotie pa todake ivone apesi nga mwa ndambu nazoya apele espoir ke yo apesa ye apesa nga mpo nga natia na agence ekende yo opesa na $10 mpo na agence mpo na baniongo yo sikoyo ofuta ngo mokoni omoni naza mobali batelemisaki na nzela boye te mpona makambo etali mbongo mobali apesa mbongo te batelemisaki we esa bolingo napesi mbongo ya bolingo mbongo nazala ngo yango wana rite mbongo nini obenga mbongo rite nga amoni nga aswi na mbongo nake na ona konta niongo na comme ça ndenge otika kopota na mobali nopo ya na sens te papa ya na sens te soko sola no maberi ti faut tala etia krono tala makambo nyonso nazalaki na yango wana tesko Deborah ke na mbongo na akota nyongo likolo kumamba nyongo kasi bakisami Deborah apesa na oyo Deborah zela osaka na nga lesa fu yo mekanga kasi Deborah ena na o wana na akesi ko na $10 nga siko agence na okena nini na kata minu na la sakuna sala nini rite tona mema o latina kingo ma ya ko latina kingo na yo comprendre nga to comprendre nga te na ko bona ni no moni bo lingo na serio ya na ngwana ezongo tsona sani lion na fufu dunda ko benga nga pesu te rite pardon ni na kama ko na mbo te ko lukanga te oki bukolo ma ko juste $100 wa pesa na kezo blo na nga na agence oyo lukanga so na mbo kasi no bambo batano na nzire basu rite no bon ça rite rite
non mimi se mettait dans le bon à l'aise. Parce que moi mi là tellement la ligne comme mi pour ça yoka à l'aise les cordons. OK. Et ça là on bien. Yumba selinga le cordon. Na bâtir les cordons. Moi que je suis baja. Nous so ba c'est kitoko hein. Bana ba taille ko ba ko kaka. Arrête on y a ne kalaté na combien na WhatsApp. OK. Ah bon déjà. Ah, OK. Bonjour OK. Merci. Bonjour. Il y a des cas là. Naki kala. Yo lalaki. Nazalaki kopemisa njitu po nganga yebisaki ngai fo nazala na mwa lepo. OK. Donc nazalaki kopemisa njitu. OK. Mais yo njitu ezali ça va? Ça va OK. Ah! Bokilo na ngai. Oui, bokilo. Ngai nasepelaka namonaka yo awa bokilo. Ozali bokilo moko ya ziene komona yo boye. Moto akoko kundima te koko kusala pe moto mabina vi. Oui. OK. Ngazala moto malamu OK. Usako muna na bokilo. Yo koko kuluba te me balance no yo. Moto sako ateri yo kaka fandi alobi oyo azali pasteur. Na pasteur te mais nazala déjà moto moya logique. Rita azali te. Azo ya déjà a comme pemeni en kuma kala. Avant na bala. Pone nini bino yokisaka biso soni boye. Okilo yaki banda kala fondi mwasi azali te. Na ekala te oncle. Yo ni kala. Naki mo kala. Mais Rita le bazo ya komi na pointe. Akumene kwe na lelo yake ndaki wa. Pokumene kwe. Bukila libenga na kite. Te ya bengi e na komi awa abi azoya za nzela. Mais yo zali na yo ça va? Oui, ça va oncle, ça va oncle. Te bukilo en tout cas, vous allez que ça va. Ça va. À part ça donc ça va. Oui, ça va oncle. Bon. Les ana. Est-ce que c'est bukilo? Ngana dingi na sala moi que ça déplacement OK. Na yibite po na ça va oncle, pas de problème. Biso za na biso. na ndenge tosololaki wana lubi po na ndenge na walisa po mécanicien wana alobaki na ngai akobima na batuse nango na ndenge nakende kokanga ye po asalila ngai ya mpani wana po nabengaki ye nayebisaki ye oncle nazwi mwa contre-temps totala nano lobi soki nazwi na kosala osili ata lobi yango nasali osili te oyoka sien oyo lelu ekomi lubi ekomi lubi kona iloko eza te inyapa iloko bofi naza kopesa yo mpe lesi peke naza kotombola noti okombo wana ya bofi nga sinemela mesanga na yo bamu iloko namela iloko te yokuma kulakaka ngai na yokaka mpe soni bofi jipa soni oyo yokisi ngai yo moni te yo laki ngai na miso oncle na yo oncle ya mwasino oyo ezali lokola mama ya mwasino oyo oza kopesa ngai respect te yo lakaka ngai nakomi na lilacation moto aza komona yo boye ampe komona na boye ozali escroquerie oza koescroque ngai bana oui epuis ye komona ye boye nayebiso yo azali na elongi ya kokabata ata incolari te ndenge azali boye eloko nini eza kolakisa te jipa yo kutuvua na ndenge lisusu koyoka te na bonodi oyo na ngai napesipesi yo tala mpo na ngai omoni lelo sukisa makolo na yo na lipango sukisa mpo oza komonana deja komona yo boye ozali mobali te mobali atungisi ilungi pembe ozali mobali te mobali atelisaka ilungi boye oyo oza komonana sokokama te mwana na ngai oke na ye na ndako akozala na soufflance epuis ndenge naza koloba boye okoki kotombolaka makolo na yo ale bando kobima c'est mon passé lupango ezali ya ngai ezali ya mama na riti te ya tata na riti te
izali ya ngai nukunga tiko na vene to solo la tayo mko benga no benga ah yo kenda fanda na ko ya tayo kenda na ya fanda libanda moko ale tombola mako kenda no peso lobi na panda lobi soko ina onde no peso place of fun ata ya ritwa yo se pilate ba ase pilate soko pe bino lo bini dale ale one oh zela shit alaika mbali Pourquoi demain? Mapati. Yaka. Mpona nini lo? Mpona nini lo? Nimo. Wapi aresa? Aresa. Mopa yana yo aresa. Ti ala lima. Eh? Aza ola. Namusa. Kumana hii mama ko luka ngwa bibi. Mama, Obine. Bonjour. Bonjour. Eh? Ouais, ça. Mais pourquoi bouger? Mpona nini bouger? Allez, ça pria. Bimawa ase presenta ki kama nanga tobi kombo eh. Non, Arobaki na ye ari biko na ya safu ari mopa na yo pe e ari efuakasio la saki wana efuakasio Bisumba. akati ya bisi. Allez, ça pour Maman Bisumba. Attends, tu peux pas Bisumba. Mwana huyu alisa biloko wana na biama. Pia sasa yake ya. Asani. Biloko wana. Je comprends notre maman. Biloko basi na wana koro yo basi na nyumbani ba koria. Wewe ya ngote. Tufi. La français kaka. Dans Antoinette. Pourquoi? Pourquoi tu mets Antoinette? Antoinette, il colle à ta côté, pour me malimba. Ah, mais mi tu veux qu'il n'y ait de mon pote, non, de la porte. N'ayez rappelé, allez, ça fourna. Moi, je n'ai pas de allez, ça fourna. Attends, on peut dire, avec ma boucle, avec ta tutu, avec ta tila. Pourquoi demain? Au moins jour wana. Jour wana te. Jour wana te. Et lobi. Bon, la côté toilette ndeye yenga na sakina toti. okoti yango mpe na ndenge moko ya mabe po biloko osali kuna na yo ekokana te. En fait, c'est pas me amemi mai te epuis mpona nini makambo ya boye yebi yango te ngai nalingaka bato ebele na lopango mpe moko oyo ayaki kotwa lopango oyaki kotwa ndako yebisaka yango obaka na ngai mama nali obe ngai moko ili awa babarwa mibali aiza yango problème eza mpona vantage na ngai mama toza pena baréalité omoni to pourquoi diemende akota aye monasepela sikona bakitenga to alesafu mpona ngai te mpe mo bavantage na nga mo ampisi mpe mibali yango baza abele peka bakuna mibali mbe ndio bete bie mpona vantage Mapati. oyo soki azalaki malaki zisi nayebi te soki na tete soki nabiso bamambo oyo mopono oyo nayebi te me nasepe nayela C'est Mapati bolimbisi. Bolimbisi. bolimbisi te aina bakuraza akaleki mbala moko bakura oyo akoki koleka te yawa yokana ebisa etokende malema ndenge yali wana lokola yaye awa automatiquement mbongo lisomani po akolala awa eloko asali nano ya liboso nano wese akoti akomela mai awa akosukola awa vedi obakisimo ipati boma moto mpona nga tia na nayoko nina bumango modiki ndumba sali ekinimi na nga tetenga na base mibale nga mpe naza mwasi bo ai pourkoi demenga kutu Yabuyo seksanga. Bon, Mapati. Erreur eza biso te, erreur eza de ya butu. Moni koya na yinga ki kwa nanga aiki butu makasi. Bidi ba 23h50. Et butu nem de tibiso na erreur. Moya ko betelo porte na studio maramu na ye ezalaki te. Tango pe tozora ndako to sola na oke no. Ofuta mbongo ndako, c'est bon. Mais mon poisson est pas d'accord. donc yo moto komi kopesa ngai yo awa bato tu bali na kata lopango oyo bayebi te soki babakisi moto awa bakobakisa mbongo ya loyema kubalobi ngai naye naboyi maproblème naboyi baproblème lokola ya yeye awa
sango. Voilà tu vas. Alors on va finir misu bwana. Esi akofina misu na otene we. Yo moto bandi. Yo kanina na yebi yote. Yo moto ko bandi akona ko bare. Ngako mga bubu. Kana ngala chaka misu ta. Yabui. Ye ale safu. Aleta. Nanga ya. Osebene. Ero wa kwa ya kijengi fasi. Mama na bona ngai. Mama na bona ngai. Pisa ye. Moni te kosa ye ma. Mama na bona ngai. Obe meteme. Ngai no to ndingo. Aleta. Soki bali to sala mama, to kana mama. Ko ki para ye. Pedi ko kota na base ye te po moni ya apa kijengi na yari mwazi kito. Mpo so ko koti na base na ye ko ya kuvure ye ngai na yo to ko ya kupipa. Ebo bapena bavela mutoti batu baviola viola. Oyo baviola ka yo ne kopi. Boni Bongo yamba moko. Baye bebe ba. Mena na bia koki ndenge wana. Ba posa ya ndoto mabe. Boni boy. Omona ngani ti mo mubo ya. Baye bebe bebe ti kwa ye ba te mona ngani ti mo. C'est vrai. Nake tuba. Nake Siko esaini. Maviola ye boy bi ko violo te. Ya te Ya ko ni boku seka. Ngai moko mama na kina moni mpasi te na ko ba te pona yeri ndenge wana mpasi akori. Eka, sina ko bebe mo kala ngo problem. Dada fata moja te buzoba moja tale tele tezala bo. Bongo abi ala na ana mposa no. Abi ana mposa no. Ngajo ni na komite ba opota na nga. te. Okay. Mama ti ya moko. Soka haka kijengi kiene na ba buzu buzele na ba tiki na ba tamatili ba kia bena ndoto na wani. Kijengi ba pisi yendo bebele. Ben, merci Ndo, tu gagnes un espace pour tout solo. Espace to solo là. Merci pour tu gagnes un espace tout solo. T'as arrêté ta fouet. Oui. Na famille ndeko mama yanga ya dana poto tu mama Florentine Engombe. Mama na Oximo Lumbila na Junior Lumbila. Ada kuna tikoto kutani lenga Obama na tuni Obama ma Florentine Engombe ye po ada nda kunena limete na deuxième. Ai bisimona na yeta ada na France. Bon, nakendo tuni po ngana tuni pe mo conseil tu to la kande dalaka. Mama tinde na mona yobo. Tinde na mona yobo. Ngoba na yoka. Mama tinde na mona yobo. Na comprendre c'est pourquoi des mazat. Attends mais tout le monde pourquoi des mazat na normal. Tu na mona. Pour une matande tanga panda. Et pas ngane makila nzoto ne panzana. Panzana ka. Tu na mona. Tu na mona na kufa kana ko kati matande tanga jo panda. Kwani kono deje ngande mbwa tukado yebita mutu ngande mbwa buyoka omoni to vandi boye to parcelle moko mama abino mama pati melenga yende asawana melenga de melanga melanga obebita koma mama melanga yende nga asawana
azala mutu mo aza chouchou toza nde toyeba toya famille ngai so otya makanisi no mpa na nga toza famille na mama nini ngai na nde koza famille sia na mama nini toza famille te ngai eza nde famille na ziko munduti ya kati naza famille na bibishi mayudi mwasi ya paster Alpha Mayudi wana nde ba famille na ngai na yo OK na boyi na nga te oza no ba famille ba ziko munduti ba bibishi mayuku na boyi te Mayudi na boyi te Alpha Mayudi na boyi te me ngai na yo so otya makanisi na mutu na OK ngai Alain Safu na olinga yo omikosani na otika kolinga ote kolinga nga bando tingo bonga mafuta na boyi na ngai tingo bonga tumba papier hygiénique na boyi hygiénique hygiénique te hygiénique bando tingo de mabolingo otepela nga byonde kuto bando tinga ngai me ngai bando teka na ngai yo tenga bando jeloka yo tenga ngai toza bandeko frère et sœur kote nga lingi na bongo te nga sikola lingi nango te kote banga pota mbongo te bote lubanga eza monene na Antoinette kokota na biso na dushi tokoti ya solo na timandaka ta na ta mesa tokota na boyi ate na kati ya tera na boyi luka muto okota na toilette luka muto okota na douche luka muto okota na ate na tine nga tone nga sa bolingo mingi ya sola tufi wana sikoyo ntosa bolingo tumosola ne mosola masuba esalaka meme basa 1 plus na sa wana nga eboso yo wana eza yo baguna yo lingaka bosala na tinel ngai te yango okangama na nga okinga na sango to nini okangama na ngai na minto naza lokwa pondu na moni taba je t'aime pas na nga te na boyi ezala mbala na liboso mpe ya suka omoi jour omoi lelo napesi accord ya koya kovanda na nga mpo bai na nga ke naza na likambo ya koyebisa o Alain Safu papa bana Alain Safu na ngai papa bana uta mama bana nobuyi boefwa nini fais gaffe à la prochaine obeta yo kati to obeti nkuta esanga bien na konti ya papa bana tolikomba bitumba titi Alain Safu tanga boefwa nini Alain Safu na nga oboba ngai ebanga na obetola ndenge ya bolingo te obetola na solo au nom de Jésus longa te kepa bino kende ngai te libel basi kende ba pour faire le local attention na bino nga pina pina nga mi bai ba tidi pana nga na omona ka yo na omona nga mi fruit c'est la bien là okani ta na réponse lo réponse neuf sur ma réponse yango est-ce qu'il ndo kitoni hein moto moko ti akolinga ngai koleka ndenge nzambe alingaka ngai papa alakisa biso babolingo me esukaki akipa biso te yesu alingaka biso koleka ata biso moko alleluya il m'a aimé il m'a aimé plus que moi-même. Il m'a aimé plus que ma famille. Il m'a aimé plus que mon pasteur. Il m'a aimé. Alinganga, alinganga, alinganga. Alinganga kolekanga moko alinganga koleka libota